on a passé une bonne na kombo na Yesu. Ça fait longtemps tout le monde en était, maman est venue à elle sousou. Nazawa na pona bino, ba contretemps, ba busy, musala nzambe, bana, nyo surtout ba busy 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 busy. Nzamba za malamu, ba te bele, ba singa ki maman est venue pour kozo lamba sousou te. Soon and very soon na rozonge la ba kolamba, moi ba vite fait kaka. Na juste sous ba recette a bien au bana ba lingaka kalate na zo kotisango message na biso lelo to le kana message na biso biso bwebi ke chaîne na biso za ba chrétien to le bara nyoso na sima Yesu boso ava ko banda message na biso to sambela yawe nzambe papa na pisio merci na tant ki to ko pesi biso na ba ndeko na nga ba mama star et bien tes amis casse dans les sautes dans Angolou non la tiki les solo na maboko non yo soto ko solo la na bana non ils allent prendre le coup non na combo na est ndé to bondeli amen nzamba pambo la bino merci na bande ko nyo so si bo s'abonner na chaîne na biso nzamba sala bino olamba ope bo sinan bo s'abonner ke bo s'abonner pour la ko encourager maman Evnis a comme na 1000 abonnés to comme le ka ba live to beta maman solo life. Ok. Message à l'élo, maman a biso a pesi, non, mais maman mbango kaka. Ezake, maman a biso a bi, maman est venis, beta li solo nanga, na yamba ki ser moko nandak nanga, aza kamarade ya petit tier nanga. Ba outa ki Belgique, aye na kati Angleterre, ndez alaka na kuna la Belgique, makambo simbite, biso na biso mounoko moko, tokoma deja famille et tout. Loko a petit tier nanga, aye ba ki ye na Belgique, aye awa en Angleterre, aza na moutoute, Nazako azibi singa ya soko koko sunga kamara nanga et tout azalara bien abipe maman est venue tant pe na kindara Belgique pa petit tier nanga nakuta rape fi ana kuna ya mbaranga pe bien le temps ba ebise ki nga na tali na nenga zalaka na zwaki na hesita ki te na nzima ki na yambe na ndaku nanga libota na nzambe ah nzambe toka nga na nzambe abi mwana mwa si wana maman est venue Azaba jara baso so na ke musala na zongi na kuta biloko si balambaki akomati na niveau ko tiela nga mai na sokola muna yaya ke sokola olembi ateli nga mai bakotia biloko na lie na zaki a l'aise akozwela nga bana na classe nga peso bafuti nga na ko sombele biloko na komeka ko sombele na ba bande génique ba sous vêtements libota na nzambe mukilo makambo oto zaka na volume 1 lisolo to memango ti na volume 3 eza vraiment mulai Mwana mwasa na zaki bie nanga, na zaki alez, bana nanga balinga kie. Na senga kie ka eloko moko kola kisa bana nanga religion mususu te. Abi mama evnis na ebite, esprit nine tinda ki nga, na lobane bongo po mukile kuma marambe bele. Na ko kende fete, abi sanga kende na o fete, zala les, bana nanga balinga kie makasi. Ba mama star. Jour mususu. Aye ko présenté pa garçon moko boye donc maman na biso ayamba ki a présenté fio ya yamba ki abi moni garçon an a dérangé nga na linga nga te mais a insista kana boye nga soka ko beta porte ko fongola raté na absence nga atanga na za ko fongola la ka été na comprendre garçon o te alandanga partout alinganga na boye nga komo lokwa ngambu libota na nzambe Fia na lobi te problème te yaya na osala ka ndengo lobi. Bazala ki bien makamnyo so ki toko. Bande konanga. Nzoka fi wano na zobete na bino di solo. Ako mani ko solo lana garçon wana. Sista ou akote na ndako ayebite. E pourta pe ki sa ki ko solo la kanande ko wana te. Ako ma ko solo la pe bien na ser wana. Na garçon na ba koma ko solo la et tout ye pa ye baka na ete ba vandra kaka fi moko malamu bazala ka bien makambo nyonso et jour mususu nde ko ayamba ki ser na biso apesi li solo alobi azara pena pire ser na ye moko na kati a Londres pire ser wana azali ser moko ba ye bani banda ki chasa banda na kin aza camarade ya mama kulutu na bango nde ezala ka camarade ya mama kulutu ndo banda kin boyo kokuta na pe awa bokomi bien soki pa na besoin ya aide o aide ye yo pe soza na besoin li sungia aide yo soko za na problème ko kipe ko benga ye po za camarade ya mama kulutu no zozo ye lo kwa kaka mama na yo pire ser wana pe a sister na biso pesi solo a présenta qui et pas a présenta qui moi no ya tiana ndako pas ya pire ça pas camarade ya mama kulutu na bango a présenta qui fi wana pe kuna ba solo la ka bien et tout ah a monika boye biloko ni na kati ndako er moko mo ba mikande zo bunga ba biloko zo bunga
Natseki mukanda awa ya yo tala be mukande zate bandeku. Natseki mukanda awa ya yo tala be mukande zate. Oh. Mena plasa ki yango kakawa. Nini nini. Ote ya ya zelanga mwono luke. Lo yo kende musala etu. Ako zonga bwe fiyo wana mwoni yango. Ah. Ako kyo tala ba dokimane ya mwoka okuta. Ninga tiaki ninge zate. Mema kanisa mabepe e zate po. Fiyo wana bazalaka bien. Aizalaka na e bien bandeku. Yango nazo ebisa bandeku nanga. Eza mabete ko yamba batu na banda kuna biso. Eza mabete ko sali sabatu, meme na bakongo. Me nyoso tozo sala fo ko asosia kanzambi. Olingo yamba mutu na nda ku priye mama. Muta bengi o briske, azo ya yozo ko intercede makamba nzambi za liboma. Mukine eza mabe, mama na biso basala ki ya minene, so ki nzambi te. Na ebite, lisolo eza vraiment mulai. Ako tela mikanda mikanda ya mungu miente kabungwa. Problemi nini? Atuni fia na bite ya ya problemi zate makamine so se bon. Jou mususu batinde le letre ba ebisye ozana problem moko tozana bezwen on wana immigration mte komeli. Tozana bezwen to mona prouve ya mukanda no moko boye ya mukanda ya mwana na yo. Mwana no amibale po zana bala amibale. Migration komeli nga. Bana bezo kuva mukande ya mwana na ngai. Ake pa avoka na ye. Atuni avoka na avoka abi. Koma immigration koko singa kuva mukanda mwana no kaboye. Kaboye ba singa kuva mukanda mwana no nande ni. Abi bon gape na yebite. Ake pa avoka. Yama ka msusu fopa ko sala ka yo moko. Ezana ba levo msusu yo singa avoka mutufa sunga yo. Ake pa avoka. Baba lipe ko lande la ba makambu li bota na nzambe. Makambu eza vraiment minene minene. Le loto suki awa. Nazo kwa insiste. Toka nga mananzambe. Kolo yamba batu na bandaku. Eza nangu mabete. Ko sali sabatu. Eza la famia mobali na yo. Eza la famia mwasi na yo. Eza la ba kamarade. Eza ba kamarade ya mobali na yo. Memi ya yo moko. Diable kwe kwe itilize. Memi ndeko na yo. Joseph, diable a utilisé ka bandeko na kayena bel bazaki makila moko, papa moko, mama moko. Ya wana tango nyoso foko priye, tan eza mabe, muki leza mabe. Moto msu yozo mona ka motu, obi ya koko sala boite, men, suki diable a kote li ya koko sala ngo. Ya ngo foko intercede, rapo na libota na yo, fami na yo, mobali na yo, mwasi na yo, biso nyoso. Foko priyaka, nzamba lola pambola bino to kontine li suona biso, to suki na immigration e bengi ya laksaba prouvi ya mikanda ya mwana na ye. Azwaki avoka. Nzamba pambola bino bisu. Bye, mama master. Look nanga eza boe. O eza jip. J'espère vous mouna bien. Nakenda ki nekola bana. Nakenda ki nekola bana. Ba senga ki tolatana. Africaine, donc look na biso africain kokola tana look ya mboka na bino donc mama e vinisa kenda ki boye na uti musala na sisi musala mbangu na ye na sali mikate mbangu bangu bangu donc ba mama star nzamba pambola biso ba mama toza vraiment ba star raison pour laquelle na benga bino ba star yango na lamuki 6h na koti prière à 6h mama fo sambelaka mama e vinis 22h30 22h na na prière ti 23h Et à mon copain, ce qui peut dire, minuit le sosunga wana. 6h bana koutou si ba yeba. À part sans compter ou na sal rana ban. Eh, viens ou ezaka bon. Ya 6h na silisi. Na bando bon sabana foba kende klasse. Mba la mokon gape na ke moussala. Na zongi mbang, na soko li mbang bon na bwa ki maye na beti pata mikate. Na landi ba na nekol. Kozo nga nyosu yango bozo bo mouna ba mama star. Yango na bandi li solo na biso. Nzamba pambo la bino. Toka nga mananzambe nyosu la sima. Yesu li boso. Vie de prière et leka. Vie de prière, vie de prière. Je vous love. Ozo lamba, ozo priye. Ozo lamba, ozo pambo la bino. Bye ba mama star. Ba mama wazaba. Star.